Yo kutu olingi nazwa te. Ah, yo kutu ozokangelanga babuti. Léonie a gagné le concours. Talita Kumi. Jésus. Talita Kumi. Jésus a ressuscité une fille de quel âge? 12 ans. Troisième. Oh, ma fille. Troisième par la bâtie. Ok, jeunesse. Alléluia. Alléluia, ma maman. Bon, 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 classé bango troisième na quatrième. Nazopesa bango bakala mibale. Alléluia, ma maman. Oh là là. Alléluia, ma maman. Eh, moto oyo abimi la première ezali bongo Leonie Jamba. Kado atielaka papa supu. Moto oyo abimi moto mibale la deuxième eza bongo mama Zizi. Mazi pesa wana pesa etani biloko. Quatrième. Oyo kopo eza symbole ya kotia na bandako. Oyambi mopaya, koyoka soni te kopesa ye mai na kopo. Oyo eza kopo moko eza sacré. Ah, nga na ata balia no ate. Mama Feza ndenge alobaki wana. Nzambe akopambola bino. Voilà, biso pe bato oyo toyei kotika bino tosepeli makasi, biso tokozala ba témoin ya feti ndenge bolekisi awa. Tomoni ambiance kitoko, namoni bobeti bandiango, bosekani na mai, eza bien. Alors, lokola tosengaki Nzambe abanda na biso, asukisa pe na biso, sikoyo tokomi na suka. Mutuka tosi tobengi yango ezoya, soki akomi kaka mbala moko akopesa biso signal po tokende tokota. Voilà, na yango tokotika pe nzela na biso ya kozonga na maboko na Nzambe. Yango esika ozali okangi miso na yo, tosambela totika retour na biso na maboko na Nzambe. Soki Nzambe azalaka alpha pe omega, c'est que Satana pe abebisaka na début pe na fin. Donc akoki koluka ye ke soki début ezalaki malamu, akoki koluka pe ke na heure ya kozonga na nzela to likambo eya. Nyonso oyo ya boye tokopekisa yango esalama te, tokoma kimia na bandako. Soki ozali okangi miso na yo. Nzambe na Abraham, napamboli yo, napesi yo merci mpo ozalaka alpha. Batela biso tokoma ntina na bandako po ete kombo na Yesu oza Nzambe na kombo na Yesu Masiya nde tolobi merci Seigneur Jésus Christ. Amen. Voilà, tobeteli Yesu na makasi. Sikoyo naye natala, botika nga natala moto oyo akweyaki na mai. Oyo akweyaki na mai, nakoyeba. Sikoyo yo tala nga, na, na, na fiston, yo fixaka. Ya, ya natala nga akweyaki na mai. Ya Nasha akweyaki na Eh, mai. Omoni miso ezalaka rouge, eh? Ya Sandra akweyaki na mai. Akweyaki na mai. Akweyaki na mai. Nakoyeba bato akweyaki na mai. Akweyaki na mai. Tala akweyaki na mai. Akweyaki na mai. Yaka koto. Divine, tala nga. Akweyaki na mai. Mama Shukrani, tala nga nanu te. Akweyaki na mai. Akweyaki na mai. Ah, ye akweyaki na mai mingi, awumelaki na mai, omoni eh? Ye awumeli te. Ye awumeli te. Awumelaki na mai te. Ye mpe awumelaki na mai te. Ye azali na cuisine. Ah, ye awumeli na mai. Ye awumeli na mai trop. Totala na mwasi mwasi ya papa. Mama pasi. Mama pasi olali. Mama pasi awumelaki na mai te. Ah, awumelaki te. Ye awumelaki na mai. Moto abandaki mai. Mama mokambi awumelaki na mai. Mama mokambi kuta awumeli na mai. Mama awumelaki na mai. Mama Masi ba awumeli na mai te. Awumeli te. Moi, awumeli na mai te. Ah, yango ko? Eh, miso ezomonana. Ma Pelagie. Ma Pelagie awumeli na mai te. Awumeli yango. Ah, ma na pa awumeli pe na mai te. Moi, awumeli na mai. Ya awumeli na mai. Chubu chubu. Ya ya awumeli. Awumeli na mai te. Awumeli na mai. Miso ekomaka rouge. Chubu chubu. Deborah, Deborah. Deborah. Regardez. Tala kamera yango to publie yango. Awumelaki na mai. Awumelaki na mai. Ezali rouge. Masabu kuta kota mai te. Monya mipesi de. Awumeli na mai te. Ah, absolument. Masabu yo ba asengi lapin. Moto abandaki mai Masabu asengi lapin. Sikoyo mbala nsima boyeba onage ya fleuve. Fleuve. Eza su awa te fleuve. Fleuve. Sikoyo tokotala oyo ngai na nageaka fleuve. Yaka. Yaka. Tala. Aume aume na mai. Aume na mai eh. Ça moi bien. Au revoir. Hein? Ça la filage. Nga naloka nowe naokanga bato bato ya suka bango. Maestro le premier, le premier, le premier, le premier. Moi Maël. Deuxième de vu toi. Alembi kolia komela tala ndenge abemi bisoso na saki soso yango wana omemi na sase tala yango wana evimbi na kati ya saki wana baji etikali oto esili nyonso bomeli bamama bamama lelo bakoma kosisa nyonso kala bazalaka wapi eloni etikali na kantine wana makaya eh? Oh, bazalaki makambo basi yo mobali osani ya Eleki malamu hein? Bosilisi nyonso to botiki mpe biloko? Biloko esili te. Ah. Esili te, tolie kitoko, kolia komela. Biloko ememami ekei mpe ebele mpe lisusu. Po toyebi bamama kala bazalaka azomema mpe mwa ndambo na ndako. Oyo ya lelo akoma kolia nyonso asilisi. Yango wana beti atie na saki eh? Masampu nini olembi boye? Osokoli na mai mingi eh? Masampu asokoli mingi. Hey, journée de la femme, oye. Oh. Yoka mois de la femme. Yoyoka ba mama. Mois de la femme oye. Siko na bakoni boye nini? Eh, tanga nga naza modeliste. Eh. eh. Donc modeliste atika eloko eleka. Donc ba couture oyo tomoni ba mama balati yo moto otongeli bango. Somo, somo. Donc yango ozwi ba nzete. Bomona na otindela bino bomona ba image eloko nini osala nango. C'est bon. Eh. Mais eleki bien hein? Kitoko. Bosukoli bolie. Makasi. Ah. Ba mama oye. Oye. Journée de la femme oye. Oye. Ah. Fete tozozonga. Eleki bien. Fete eleki kitoko. Femme sage. Eh. Kitoko makasi. C'est ça. Ah, ba mama basilisi soirée na bango donc toute journée elekeli bango na kimpoko. Bango wana bazomata bisi bakende bakende kaka bakende bakende bazokende bene na kimpoko. Ozongi tosukoli tolembi te misu nde ekomi nga ekomi eloko moko tozolakisa yo osukoli tolembi tozozonga journée de la femme moto asukolaka na mai miso esalaka rouge yo eloko suki esei ekomi mai suki esei kani baombo eza journée na bino bamama ata okimi yango Akita, akita. Oyo eza bolingo nsima. Napekisi bino. Nini yango su masa bozwi varie.